Kivuka kyantimanti Afelika dyampa difinamene tungwa Kabudi abakeluba Uluzorora wakanda wa kumutuleno Makanda maba musama futuka yotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongoja bakongoja futuka kongo Uluzorora wakanda wa kumutuleno Makanda maba musama futuka yotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongoja bakongoja futuka kongo Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Afrika ya Palina Menetua Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Afrika ya Afrika Efia mbaya mbita ketimana kukongo Ipanza kya kongo yekivuka kya timanti Efia mbaya mbita ketimana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka kongo Efia mbaya mbita ketimana kukongo Ipanza kya kongo yekivuka kya timanti Efia mbaya mbita ketimana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka kongo Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tungwa Afrika ya Afrika ya Palina Menetua Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tungwa Afrika ya Afrika Zakuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata makungu tulendo Siku mia zone za kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka kyantimati Zakuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata makungu tulendo Siku mia zone za kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka kyantimati Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tungwa Afrika ya Afrika ya Palina Menetua Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tungwa Afrika ya Afrika ya Palina Menetua Siku mia zole za kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimanti Siku mia zole za kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimanti Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tungwa Afrika ya Afrika ya Palina Menetua Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tungwa Afrika ya Afrika ya Palina Menetua
Matondo mingi bama batata bande ko baladia Congo bololo tarabiso wana to yeli susu bomo mesano en tout cas na après-midi alelo pambate lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa yambo ya mposo mokolo malendi na lokota bapaya mokolo mwa tukumi bale na libwa ya sanza motoba mobu ya koto mibale na tukumi bale tokomi bongo na ngonga ya zombe na mibale na miditi tukumi tano na mwambi engi koloba ete ngonga ya zomi na mibale na miniti tukumi tano na mwambi bama tata bandiko tokomeno na sima ya nzanga te kasi to belemi deja na sima ya nzanga bama tata bandiko alandi ya Congo bololo to pesi bino banso bambote balo yenge ba yenge na bino plito pe balo sako na bino banso bama tata bandiko alandi ya Congo bololo zero wa bino molobeli mbota bopele bobala engi koloba malamu koloba to yeli susu lelo nini po tokoka koloba bandeko bazeli Congo bololo baza kutuna Congo bololo tozo kate ezali dispari ou comment non Congo bololo ezali toye lelo bama tata bandeko po to solola bama bakomela Congo bololo bamela na bango kaka po bazwa lobiko bama tata bandeko alandi ya Congo bololo lelo en tout cas tokopesa bino d'abord nouvelle il y a état de santé il y a les grands maintenant dans ces Mavwemba Kosi l'homme à la situation difficile est toujours en très bonne santé Congo bololo que ce soit les mensonges grossières il y a terroristes il y a bado le Mavwemba Kosi l'homme à la situation difficile est toujours là Congo bololo donc les grands maintenant dans ces et en bonne santé bama tata bandeko balandi ya Congo bololo na minute oyo nga naza kopesa bino cette information oyo naza kosala manaka oyo naza kosala Congo bololo oyo bama tata bandeko balandi ya Congo bololo donc voilà et voilà les grands maîtres de semi et là toujours be koko bakolandela solo pena en tout cas et pa wapi yazali solo pena kuna na clinique universitaire bama tata bandeko balandi ya Congo bololo alors donc à chaque minute, à chaque heure, tokobanda kopesa bino toujours basango, ba nouvelle ya les grands maîtres ne madansem. Lelo mama tata madeko tokolobela likambo etali bokono oyo to bengi coronavirus. Bokono ya ba occidentaux mama tata madeko tokolobela. Motune ezali est-ce que coronavirus eza na Congo na Afrique sud-saharienne mama tata madeko. Mutuna nde tokotuna yango wana pe tokopesa yano pe tokodémontrer les mensonges grossières ya bato ya mabomba en cravate bato ya maboma en titre ya ba ministre en titre ya ba président en titre ya bato balati ba sokoto ya ba journaliste bongo na bongo ba tata bandeko on va les écraser lelo tokomesa bango Congo bololo tata bandeko balandi ya Congo bololo voilà mama tata bandeko balandi ya Congo bololo et puis tokobeta mwa 7e muke mama tata bandeko na déclaration ya moto babengi les traîtres matezolo mama tata bandeko tokobeta 7 lisusu en tout cas na Congo bololo ko message sur Congo bololo soka zana ngoya aya koleka na Congo bololo akotikala na epe kolekate wa tata balondi ko parce que ayebi awa donc akokokate ba tata bande kolanda ya Congo bololo po na moni bande ko na biso mosusu c'est comme si bakomi kozwa moi c'est parti pas traite akotika ka traite que ça soit langage na komi kokoma lokola ya ba bonnes intentions traître akotika ka traître Maman tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà un peu maman tata bandeko balandi ya Congo bololo. Mai oyo tokoso nono na bino na mokolo malelo. Toza na bino pour 20-30 minutes après tokokabana bino tata bandeko. Donc voilà la première information to pesi bino yango na maman tata bandeko le grand maître de Mandassem il y a toujours na hôpital universitaire et puis azali en bonne santé maman tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors, na bandeko na biso nyonso oyo bazozwaka occasion chance ya kokoma kuna pona ko visiter les grands maîtres de Mandassemi. Les grands maîtres de Mandassemi aza toujours la clinique universitaire et pas aza ko bénéficier sur en tout cas ba soins appropriés
bama tata bandeko balandi ya Congo bololo le grand maître azosala mwa batour mwa baexercice mpona récupérer vraiment en tout cas son état de santé bama tata bandeko. En général le grand maître de Mandasemi, l'homme à la situation difficile de Mavemba Kosi est toujours là bama tata bandeko aza conserver situation politique na kati ya mboka ndenge nini en tout cas ba miyibi oyo ya bokonzi baza kobeta na mitukuna. Voilà, bama tata bandeko information toko kopesa bino pour l'instant. Il y a le grand maître de Mandasemi. Lelo tolobi na bino ete tokosolola likambo etali coronavirus. Coronavirus ezali nini? Ezali bokono oyo esali irruption na Chine populaire na ville ya Wuhan. Kuna nde sika bokono wana esali irruption. Et pas bomi des milliers de personnes. Dernièrement même boyoka kibino moko na ba info ete esali sous irruption na capitale, n'est-ce pas, il y a Chine populaire au Dobengi Pékin. Au Dobengi sous Beijing. Selon la baloko tanabino. Et ça la gisu irruption kuna tata bandeko balandi ya Congo bolo. Bokono wana eye kiti e commission européenne en tout cas na mokili mwa Europa et pas sali dégâts ya kosakana te biso nyonso tout au côté na ba confinement ba mama tata bandeko ba ambulance bondé na komemaka bato na kati na nzela na hôpital et pas ba mosusu baza kokoka susu kozonga na bamboka te alors donc baza obligé bazonga na mokili ya molimo. En États-Unis, on n'en parle même pas des milliers de gens qui continuent à continuer. Donc, on succomber dans le Congo. Dans le Brésil, oh là là, plus de 1 million de succomber dans le Congo. Jusqu'au présent, encore, Bazako Kota toujours dans une situation encore très difficile. Donc, vous connaissez ça, la ravage qu'on a dans le Brésil. Beaucoup de gens Mbutaka Bongo pour informer de nos situations alarmantes. Il y a beaucoup de coronavirus et ça ravage sa face qu'on a na Brésil bama tata bande ko landi ya Congo bololo. Voilà bokono wana esali moins ravage na ba pays asiatique mingi te bama tata bande ko par rapport na mokili ma Europe. Ah na Europe esali sa face moko ya kosakana te. Donc, économie, il y a Europe, et comme pendant donc basculer, donc, misala, perdre, misala, na bango, emploi, et baby, côté na chômage, donc, batikali, kakakofana, na bandako, donc, situation est comme alarmante. Situation est mabé, na mokilima Europe, et jusqu'à présent, vous connaissez, koba, na awa, tatabandeko. Ata bomoni mwa ba face ya mikemika bozomona na France bandeko na biso donc ko bima ko kenda na babar ko kutana ezali tout simplement pour que bakenda ko se partager ba bokono wana parce que bokono wana foyer na yango ezali toujours na mokili maro ma mputu pampate bango bazana ba 4 saisons ba ma tata bandeko balanda Congo bolo ezali bokono moko ya Mali. Alors donc voilà ba ma tata bandeko bokono oyo to bengi coronavirus. Mais si on a kati na mboka na biso na Congo, na sud et ya Sahara mama, l'Afrique sud-saharienne, est-ce que bokono wana ezali? Ba minganga oyo ba zana bolingo ya Afrique, ba mati au créneau, ba mama tatama de warobi non, bokono wana ezali na Congo te, ezali na Afrique sud-saharienne te. Coronavirus eza na Afrique sud-saharienne te. Bongo sikoyo ndenge nini ekomi ete basalela yango propagande ke no bokono wana ezali kuna ekeza koboma bato. Ebandi ndenge nini? Baminganga oyo balingi Afrique balobi non. Ezali conspiration. Conspiration ndenge nini na bino parce que bato bozo mona ke bazo kamba bino bazali ba fou en cravate bazali ba kuluna en cravate ba kuluna en costume ba kuluna en veste yango wana bango nde bazali ba responsable ya conspiration wana matata bande ndenge nini tolingi toyeba non parce que bango bake ko signer contrat
na bapaya po ete bakotisa bokono wana na kati na Afrique. Alors bokono wana eza kosala eloko moko te na Afrique parce que ndako na yango foyer na yango ezali na Afrique subsaharienne te. Oh, mais sikoyo basali nini? Oui, Organisation mondiale de la santé bapesaki bakonzi ya ba Afrique subsaharienne mosolo pona ete basala promotion ya bokono wana de façon que ba introduire yango ba bénéficier ba mbongo ba bénéficier ba moyen surtout pona ete ba kotsa bokono wana en passant par ya ko terroriser nano ba oyo bazali ba responsable politique ya bamboka wana. Alors tango bato bakomona ete ba responsable ya bamboka wana bazali kokufa na bokono bango bakozala panike bakokoma kobanga bakoloba ah bokono wana ezali ya solo. Ok, ezali mensonge. Zwa le cas ya Congo bama tata bandeko la République démocratique du Congo. Moto babengi Tshilombo les traîtres Sud Kasai. Les traîtres Sud Kasai babengi Tshilombo oyo akendaki kosigner ba deal na Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe c'est un tout rwandais mopaya oyo ba parachita ye na ba compagnie multinationale na kati ya Congo pona ete akoka kokonza Congo de façon kapesaka bango ba ressources surtout ya mboka ma tata bandeko parce que pona bango bakanisi ete soki mopaya akonzi mboka na biso nde bakozwa moyen ya accès ya ko exploiter mabele ya Congo. Yango wana bapesaki bokonzi na Hippolyte Kanambe oyo azali tuti rwandais mopaya. Alors donc bazui bandeko na biso bana somi ya mboka ya Congo bapesi bango misolo pona ete bakwa kondima ye bakomisa ye congolais bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Et jusque là Hippolyte Kanambe aza kokoma na ye kaka congolais te atikani na ye toujours na nationalité na ye ya motuti ba rwandais bama tata bandeko donc ye aboyi na ye kokoma congolais bien que bapesi ye bokonzi ya kati na mboka na makasi pona ete akoka solo pena en tout cas komasake bana somi ya mboka ya Congo. Alors donc voilà Tshilombo les traîtres Sud Kasai ye wana akei ko signer ba akenda ko signer ba deal na moto babengi Hippolyte Kanambe mopaya tuti rwandais le faux Kabila pona ete akoka kopesa ye en titre provisoire eloko oyo babengi solo pena la présidence bama tata bandeko. Donc un président sans Nguya sans pouvoir bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors voilà Tshilombo ye wana po ete akoka kotambolaka na batapi rouge pe asalaka ba tourisme na kati ya mokili. Alors donc pour la compêcher pas ça ressources tourisme te bama tata bandeko ba inventer ce qu'on appelle bokono wana babengi coronavirus keza na Congo ba proposer des millions bo monaki ba organisation mondiale de la santé délégation na wekendaki na Congo ekutanaki na Tshilombo les traîtres pona ete akoka kondima kozwa mosolo de façon que bazwa ba vaccin ba papola ngo solo penda ba nation ya mboka ya Congo de façon que ba contaminer bango par la force bokono wana ba mata tabando a ba bénéficier des millions et des millions pour te ba introduire bokono wana yanga no mona ki basalaki ba renisaki groupe de riposte ba bengi yango groupe de riposte contre le coronavirus ba mata tabando na kati na groupe de riposte basalaki. Donc, bakotisaki ba journaliste na kati, bakotisaki bato na église na kati, bakotisaki solo pena en tout cas, ba minganga na kati, bongo na bongo ba tata bandeko po basala mosala wana asala besoin wa. Ba mangoma nini o ekotaki na kati? Mangoma ya bapaya bien sûr. Moni lingomba otobengi solo pena en tout cas lingomba ya catholique ezalaka toujours moloki ya bana baindo ba tata. Parce que c'est l'âme de la colonisation. Bapesi bango bambongo bapesi bango bambongo pona ete baza na kati na groupe ya riposte ya coronavirus pendant que bayebi consciencieusement que coronavirus eza na Congo te. Alors bango kaka likolo ya papier en couleur, c'est-à-dire papier batia couleur otobengi yango l'argent dollar baaccepter na bango pona ete bazwa papier batia couleur bandima ete coronavirus eza na Congo. Batie bato babengi bango ba journaliste omoni ba lokuta na politique obino bobenga ka bosolo na politique. Ok, c'est lokuta na politique aza na kati ya riposte contre le coronavirus
c'est-à-dire yepe ba pesi mon solo a bénéficier mon solo bino mais oya ngai fona ko daka na lukuto pona gagner na ngai vie ba pesi mon solo moto ba bengi Mutombo alias Israël aza ko fait partie ya riposte ya contre coronavirus, c'est-à-dire que bato oyo bandimi ko kotsa lokuta na kati ya mboka pona ete ba koka solo pena en tout cas ko neutraliser bana somi ya mboka Congo. Donc ba journaliste ba côté na kat entre autres na otuko tanga bino kombo ya moto ba bengi Mutombo alias Israël na kombo ba paya ba mamba tata ba de Kolandi ya Congo bololo. Alors donc ye wana moni aza ko sala propagande yango ya coronavirus et pourtant avec sa conscience que non makambo naza ko sala eza lokuta makambo nazo lobela bana mboka eza lokuta mais kasi likolo ya mosolo yango andimika ka ete akoka solo pena en tout cas ko kotsa lokuta wana na baimboka akotsa bobangi na kati ya baimboka. Alors donc ba confiner bango lokola ndenge ba confiner bango pour rien ba mama tata bande ko landa Congo bolo ba journaliste okuti ba journaliste mosusu lokolo ba bosembe baza na kati ya riposte okuti ba journaliste lokola ba Tambwe alias Eliezer baza na kati ya riposte, c'est-à-dire bato ba koti na lokuta ba mbongo église catholique e koti na kati ba mama tata bande ko bomona ki dernièrement moto ba bengi Mokwebe ye ami benda ki alobi te na ko consigner prix Nobel de la paix na ngai likolo ya lokuta oyo ba ko kosa bana mboka te likolo ya mosolo ya abenda ki nzoto ba mama tata bande balanda ya Congo bolo rese batikali bozo komona bango wana ba mama tata bande ko baza ko koba mosala ya ko sala propagande ya lokuta. Oh que les maçons ekotika loba lokuta maçons qui cita ba mama tata bande ko lokuta ekotika loba lokuta. Alors donc coronavirus na Afrique na Congo ezalité. C'est pour ça que je lance un appel na bana somi ya mboka ya Congo. Boyebi yango bana vraiment tata bandeko. Dans tous les pays du monde, ezali bato bavandaka na capitale bango bazalaka nde éveillé. Par rapport non pas ya bato bazalaka na ba province. Parce que bato bazala na capitale bango nde bazalaka moteur ya déclenchement ya situation ya mabe soki eza na mboka de façon que ba o bazana ba province ba kwa kolata yango pour que ba kwa ko se libérer stango mboka eza na likama. Alors donc esengeli bandeko na biso bazana Kinshasa la capitale bokoka ko comprendre yango ete coronavirus na kati ya Congo ezali te ezali lokuta à plusieurs dimensions ezali te. Baminganga basali balobi yango basali ba video ba nini tout ça balobi yango coronavirus na Congo ezalité. Alors posez-vous la question bino bana somi mboka Congo boza na Kinshasa mais siko pona nini bato yo balobi ke baza ba konzi bazo konza biso ba confiner biso pendant plusieurs mois. Pour quelle raison? C'est parce que balingi bino te. Bango objectif na bango ezali nini? Vous éliminer. Comment est-ce qu'on peut vous éliminer? En complicité na bapaya, o ba ko pesa bango mbongo pour n'être pas confiné bino. Parce que ba loko na balingi bino te, alors donc esengeli ba confiner bino beaucoup fa na nzala. Botala bino moko mboka ko la Kinshasa. Soki biloko euti na Congo central te, euti na Bandundu te, euti na Équateur te, et ko ravitailler bino te, bino sikoyo bokobika ndengeni. Posez-vous la question. Po bango ba yebi ete, alors donc nguya ya bato baza na intérieur, euta kabino bato baza na Kinshasa. Siko soki bino bato baza na Kinshasa, bozali affaibli, bokomi ba moribond, alors donc bokoteleme la politique ya lokuta o eza na kati ya Congo te. Alors c'est pour cette raison ba privé bino na force et senge ba confiner bino. Alors na kati ya Kinshasa lisusu ba bandi ko confiner sika bino bokenda ko se ravitailler c'est-à-dire na Gombe. Siko so ba kati bino na Gombe bokoyeba lisusu ko somba ba unité na bino te po bobenga na extérieur bokoyeba solo pendant en tout cas ko kenda ko sala moi ba petit boulot na bino te. Alors donc boko koma totalement affaibli alors ba ko neutraliser bino.
tala démarche na bango yango na ma tata bandeko. Et moto azali responsable à démarche wana ezali moto babengi Chilombo alias Félix, un faux président, un président choisi par l'étranger qu'on appelle Hippolyte Kanambe. Alors mes chers frères bandeko kozana Kinshasa, esengeli bo désobéir bato wana po ye moto akoti makambo etali solo mpenza en tout cas riposte contre coronavirus. Omoni basoda bakoti baoyo babengi bango terroriste oyo baza déguisé na tenue de la police nationale baza mpe na kati ya riposte wana tala bato lokola bakasongo baza na kati ya riposte wana. C'est-à-dire qu'un terroriste est vêtu na tenue ya la police nationale, c'est un terroriste. L'armée terroriste oyo balati donc uniforme ya l'armée nationale baza na kati ya riposte. Yango moni bama tata bandeko moindre mouvement ya bino bokenda ko se réunir po te boli ya moi lipa bosala moi feti bake ko panza bino. Mes chers frères, bana Congo o baza na Kinshasa. Vous êtes plus nombreux na Kinshasa, vous êtes 12 millions. Non, non, même 15 millions. Et moi bato wana o balati teni ya la police nationale. Ba terroriste wana. Bazali minoritaire. Soki bino ozu mokano lelo bo telema bo bengana mwa minorité wana ba terroriste wana alaki teni ya la police nationale bakosala 24 heures bakokima. Vous êtes plus fort que moi ba terroriste wana balaki teni ya la police nationale, moi ba terroriste wana alaki police teni à la police et ya FARDC, c'est-à-dire que il y a armée nationale congolaise bama tata bandeko. Bazali minorité. Vous êtes nombreux. C'est-à-dire quoi? Bolongola esprit ya kobanga. Esprit ya kobanga longwana kati na bino pour te prendre le destin ya mboka na bino na maboko. Baza makasité, ce sont des fainéants. Bobanga moi ma bende wana basimbite oyo babengi yango solo pendant en tout cas mindoki. Soki bino yo surtout boyebi ko fabriquer ce qu'on appelle le cocktail Molotov. Boko panza moi ma bende wana o babengi mindoki bama batata bandeko balandi ya Congo, ce n'est que rien. Yamala bomoni bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Message ozali pona bino bana somi ya mboka ya Congo bozana Kinshasa. Yamala bomoni moto nyonso tu oyo azali contre ya présence ya coronavirus na Congo, donc azali donc diabolisé, azali donc moto à abattre parce que pour na bango moto wana alingi aboto na bango mane na bango oyo bapesi bango na Organisation mondiale de la santé. Et moto azali contre ko dénoncer le kuta wana oya coronavirus na kati ya Congo. C'est le grand maître de Mandassé. Yango mona ki batinda ki plus de 5000 terroristes vêtus en tenue de la police nationale et en tenue il y a de FARDC, bakenda ki solo penda ko kidnapper le grand maître de Mandassé na kati ya palais royal. Pour mona ki bino moko ba mama tata bande ko landa Congo. Parce que le grand maître alobi le petit coronavirus e koki ko sale loko moko te na Congo. Donc ici na awa na Congo coronavirus ezalité. Et pour na bango basimbi mutu babi c'est fini to ko zesu mbongo yote. Bango c'est l'argent. Ba kulu na wana en costume, ba kulu na wana en cravate, ba ma tata bande ko balandi ya Congo bololo. Et ba kulu na ba terroriste wana balati teni à la police nationale, ba kulu na wana balati teni ya FARDC, tala musala na bango ba ye ko sala kati ya Congo ko kotsa lokuta les mensonges pona ete balali sa bande ko na biso pongi. Alors biso za na Congo bololo pona ko la musabino ba na somi ya mboka ya Congo. Réveillez-vous. Coronavirus eza na Congo te. Bondima ba confinement wana te. Partout en Europe, ba comme même ko s'opposer na likambo etali solo pendant en tout cas coronavirus balobi toujours mon ango clair teza lokuta. Ba ma tata bande ko landa Congo bololo. Et en plus que et pas na biso et pas wapi ata présence ya corona wana ezate. Ba chiffre oyo bango baza ko pesa wana. Oh nous sommes plus de 4000. Oh 12000 boy. Lokuta na lokuta. Bon boycotté moto babengi
mutombo alias Israël na lokuta na politique. C'est un menteur. Ye lokazo otala mbongo. Alors mbongo ezo sala ete abimisa lokuta na miso na bino pona ete endormir bino bo revendiquer nguya na bino te bo bima na ba confinement à lokuta te. Réveillez-vous mes chers frères. Soki bo moni moto babengi mutombo alias Israël bo bambaye mabanga bo bambaye moto kol ba cortège molotov bo bambaye. C'est un ennemi ya bana sombi ya mboka ya Congo. Ye asa zimbongo na ye alors siko azako ya kolali sabino pongi. Alors moto yo surtout azali contre le kutawana azo mona ete non mbongo na yo ba prometa ki ye pona ete soka sali propagande wana akozo encore plus azo mona nde on dirait que azo zanga yango. Yango mona asa ko kendaka partout ko salaka ko tambusaka le kutawana. Moto babengi mutombo alias Israël. C'est un menteur, c'est un diable, c'est un démon. Alors, na bamboka yon surtout soki bomoni ete bato moko boye bazo konza bino et que makanisi na bango ezali po ete ba exterminer bino esenge botelema bobenga na bango bozela te. Oh Yesu akosala, Yesu akotikala kosala na Congo te. Moto akotika kosala na Congo c'est des mandats semi. Le Mavwemba Kosi, l'homme à la situation difficile. C'est lui le seul qui va travailler et il travaille. Tarabino Moko a s'opposé à la présence du coronavirus qui est de mensonge en multiples dimensions. Alors donc, batindi ba élément terroriste na bango pour être ba kenda soro penda ko liquider. Bon monaki objectif na bango ezaki pona ko liquider. Kanisa yo moko un homme de 70 ans bo kamatambeli bo kata na mutu. C'était pour quelle intention? Il y a qu'à éliminer physiquement. Heureusement, et que l'homme à la situation difficile, Mavwemba Kosi, a survécu, n'est-ce pas, na blessure wana bama batata bandeko bande ya Congo bololo. Hein? En tout cas, bama tata. So kimboka bomoni bozali na ba koulou na cravate. Mes chers frères, n'ayez pas pitié d'eux. Il faut qu'on benga na bango. Et pour to benga na bango, il faut tous un leader. Un leader qui s'oppose à bango. Et aujourd'hui, na kati mboka un leader qui s'oppose à bakulu na cravate wana ba tirombo, ba kasongo, ba ambongo, ba makila, ba zali bele ba journaliste ya lokuta lokola ba mutombo, ba bosembe. On va bénéficier de mbongo ya riposte ya lokuta. Il faut qu'on benga na bango ba ma tata bande ko la Congo bolo. Alors donc voilà ba ma tata bande ko et c'est tous un leader oyo aza solo penda ko combattre lokuta wana. Ce n'est mon ancien mais le seul Mavwemba Kosi l'homme à la situation difficile. Alors mes chers frères, bon fungola miso. Et je m'adresse plus particulièrement à bande ko na miso à Kinshasa. Peuple nyo surtout à la capitale à Zaka éveillé. Mais bien besoin la capitale bozo la la pongi. Alors donc bozo contaminé bande konabiso bazana dans la province pour te ba Coca-Cola la pongi. Vous êtes devant des criminels, des terroristes. Quelqu'un qui n'a même pas gagné les élections. Moto Babengi Chilombo, il n'a pas gagné les élections. Chilombo est conscient qu'il a signé le deal avec l'étranger qu'on appelle Hippolyte Kanambe, le faux Kabila, pour qu'il puisse, n'est-ce pas, rouler tout simplement, n'est-ce pas, les tapis rouges. Et c'est pour cette raison, confusion et continue na bango. Un premier ministre qui s'oppose à son président. Cela veut dire que Chilombo n'a pas le pouvoir. Parce que son premier ministre sait très bien que Moto a combattu par le deal. C'est pour ça qu'il n'a même pas le respect avec Chilombo. Et Chilombo sait très bien que à cause de dire oyo ngana kende ko signer na mopaya o babengi na ye o babengi Hippolyte Kanambe alias Kabila ende yango yo nazana crédibilité te na mboka oyo. Mais qu'il ait le courage de dire que non, mais écoutez, je suis incapable de faire quelque chose dans kati mboka bande konangai. Je prends le pouvoir, je donne à Mavwemba Kosi ne mandat semi. Ne mandat semi, venez, je vous donne le pouvoir.
garantir nga yawa pona mwana aza na danger. Il faut avoir le courage, il faut avoir courage. Bama tata bande kolandi ya Congo bolo. Voilà. Message nanga epa ya bande kona biso ya Kinshasa. Bola muka, bo respecter confinement wana te. Ba confinement ya lokuta po ba boma bino. Po ba affaiblir bino. Po bo s'opposer na bango te. Ta la stratégie ya ba kuru na cravate wana. Bama tata bande kolandi ya Congo bololo. Alors, pona kosuki sabama tata bande kona message on a ko pesa bakinois. Te bako akotelema pona ete bako akosimba mboka na bango na maboko. Parce que l'église catholique a failli na mission na ye. Ma journaliste a failli na mission na bango. Bama tata bandeko. Et ba binzambi tous les binzambi o bazui ba mbongo ya riposte. Ya makambo lokuta na le makambo etali ba corona. Donc ils ont failli la mission na bango tata bandeko. Alors donc esengeli ko benga na bango yon surtout pour sauver la République. Voilà maman tata bandeko oyo to ko pesa bino na message na kati na Congo bololo yango na maman tata bandeko la Congo bololo. Pour la bandeko na biso oyo peut-être baza ko luka ko pesa moi crédit muke na ba traite. Oyebi un traite reste toujours un traite. Que ça soit non pas ko changer tenue na ye en joto à côté ka toujours un traite. Que ça soit pour changer le langage à côté qu'il y a toujours un traite un démon a dit qu'on manipuler le langage et puis a dit qu'on manipuler les faibles. Il faut qu'on décortiquer les langages. Il y a traître, il y a démon. Donc quand dernièrement moto babengi matezoro aza ko multiplier ba déclaration. Il y a bonnes intentions, c'est comme si il y a aza ko défendre les grands maîtres de Mwandansemi. Mais ceux qui ont côté au fond na kati na ye ayebi stratégie na ye ayebi stratégie yazo sala ayebi solo pena en tout cas ba mama tata ba de kolandi ya Congo bololo il makanisi na ye place ezali ba mama tata ba. Soko tali très bien ba mama tata ba de ko découvrir que non cet homme a toujours la sympathie avec les étrangers bazo ko occuper mboka na biso. Hippolyte Kanambe c'est un étranger, c'est un mopaya. Il a été parachuté par la force, n'est-ce pas, dans la compagnie multinationale, dans le Goloba Angwa. Moto yazana besoin de mabere na ye. Mokolo mabere, a quoi accepter, teke, a que nous supporter moto quoi Hippolyte Kanambe, qui est un étranger. Mopaya. Donc, à cause de l'éloigné na ye. À cause de l'éloigné na occupation. Mais lorsque moto mabengi matezolo, azako kenda ko la déclaration na parlement parce que tango ba pekisa ki bango ba kenda ko siéger et puis à ça la déclaration tout en disant que oh état de droit, d'ailleurs état de droit n'existe pas au Congo bien sûr, ce n'est qu'une propagande de slogan que oh bazako ça la bino kuna état de droit ezalaka lorsque il y a la construction de la démocratie. Lorsque quelqu'un a été élu démocratiquement et non par des arrangements, par des deals, on ne peut pas parler d'un état de droit. Au moins que peut-être Ozara une bête pour que nous accepter que non, au Lobalikambo état de droit na kati ya Congo. Bon, il a dit que, bon écoutez, est-ce que dans un état de droit, état de droit au moins Koutou, un ani, Hippolyte Kanambe qui lui appelle Joseph Kabila. Hein? Donc, donc, c'est-à-dire qu'il montre sa sympathie envers un Rwandais, Motuti Rwandais, on va parachuter par la force na kati ya Congo pour akonza mboka na biso a débrader mabele ya bakoko na biso ma tata bande kolanda ya Congo bolo. Et voilà, il est aussi membre non pas ya FCC ou ezali plateforme ya ba payawana ba ma tata bande kolanda bana lisanga timati. Donc voilà, ce sont des traits. Tout le monde bazar na kati ya FCC. La plateforme wana na bapaya. Ce sont des traîtres ya mboka na biso. Alors donc, toza tana tina yako collaborer na bango te. Ils doivent finir leur séjour na ba prison na bango ya mboka na biso ma tata bande kolanda Congo bolo.
Alors quelqu'un qui veut défendre un nationaliste pur et dur ne peut pas avoir la sympathie avec les étrangers au bayeko brade mboka na biso. Du fait ya koloba ke non, au moins kutu Hippolyte Kanambe, le faux Kabila oyazo benga zoe Kabila, cela veut dire que sa pensée, sa conviction, il est toujours là comme moi na mosala, yabapa yawana na kati ya mboka mama tata bandeko. Voilà un diable azako se dévoiler na miso ya bato ba mama tata bandeko na ba oyo peut-être ba banda ko zoma ba parole ya bonnes intentions ya moto ba bengi matezuru les traîtres ya erreur ya verso ba mama tata bandeko na kanisi boko ya ko comprendre yango que non, ça ce n'est pas une personne qu'il faut faire confiance ba mama tata bandeko la ndia Congo bolo likolo ya papier ba tia ba couleur, c'est-à-dire to bengi l'argent ateki mboka bateki mboka bamama tata bandeko na bapaya. Voilà bamama tata bandeko balandi ya Congo bololo nalobi na bino kaka bozibola miso bofungola miso mpona koyebaka danger na biso ezali wapi, mpona koyebaka esika ya bato ya mabe bazali wapi, mpona bodécouvraka lokuta na bango na ntango bango baza koutilize solo mpena baexpression ya ba bonnes intentions na bango. Voilà ba mama tata bandeko balandi ya Congo bololo oyo nakoki komemela bino solo mpena en tout cas na après midi ya lelo. Alors tokutana bino mbala ya nsima toujours na kati ya numéro ya Congo bololo tokotenir biso toujours informé na en tout cas état de santé ya les grands maîtres de Mwanda Nsemi. Alors donc botika toujours na kimia bakulu. Que le Seigneur a Congo bénisse tous. Kanilonga nsilulu amenikwiza yekuna kina maloki matemo manila koko ine Mwanda Nsemi ine mavwemba mkoti wekisamba muyinda ya Kongo Luiza kwa mono longi abantu babo Munza ya mbimba kamanzeiko Asireti mona amutanweki Ono kame alurekisa Altekani maenana pangana Amutuko mutongina Asireti mona amutanweki Ono kame alurekisa Altekani maenana pangana Amutuko mutongina Izabamon, ononangi bababon Undaya mbinga kabanteiko Inumukwema gene kwame Amutuko unonina Izabamon, ononangi bababon Undaya mbinga kabanteiko Inumukwema gene kwame Amutuko unonina
Yangalange Kongo Gani mabikulazi Muhammad Lunga na mbanu yai Kala yekete mukala yentuma mjanu yaki Onge Kongo Mwana Kongo wa Kigesa Siama na Kegete Gani vijawe jinwana yena ya nongo Ila lutamika Ingere ya lubana Arukaji keti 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 ono tumeno kena oyo amudu kuto ida ida lutamika ikere ya lubana Arukaji keti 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 ono tumeno kena oyo amudu kunyomida Biza komon ononangi baba amudu kunyomida Biza komon ononangi baba Yambula le bandana Panyame Ici soumeti monika Monusuye Nolufienina Amuduko Ukunonina Yambula le bandana Panyame Ici soumeti monika Monusuye Nolufienina Amuduko Ukunonina Biza komon ononangi baba Biza komon ononangi baba